Zvedu zviri papi, nindashaiwa? Taitana kuni kune papi, nindabaiwa ne namo kuchengeta namo ekove namo kurera namo. Mbote, mbote, mbote mingi na bino soki baye bolingaka mama Eliane Nitu. Napesi bino bambote baebwe mavipi moko wazima. Est ce que vous allez bien? Boni bandeko nanga, boza bien? Kimi ezali wabino mama Eliane Nitu, ça va, tout va bien par la grâce de Dieu. Nzambe ya mawa azobatela biso kimia, kimia eza nango wana. Soki Nzambe apesi biso mpe maboko, tokumisa, topesi kaka matondo mikende wana, opesi matondo ndenge nzema matondo oya matondo koya kokumisa bana kokusaka matondo. Topesi matondo blo mwa bapere nango. Voilà, a toza na kati ya la providence alimentaire. Na la providence alimentaire, nayebi sino bandeko na ngai, papa pesa na saki onana matisa oza mwa mobatisala bamonaka. Voilà, awa toza na nyonso tu, livraison. Bato bana mposa komona bwana basaki ya oyo semoule to loso, oyo eza saki ya loso. Tokobongisa mpona livraison ya bandeko oyo babike bakende kolivrer bango 25 kilo. Bato baotuna 25 kilo yango wana, bamilk yango, bao basachet mafuta, mafuta mafuta wana monene mpo bamonake toza na ba 5 litre, ba 10 litre, nyonso ezali. Oyo mpe mafuta likambo oyo nyonso bozomona, mafuta oyo eza 10 litre oyo. Donc olingi livraison, na oteka en gros na détail, mais olingi livraison 10 litre, yango wana. Olingi 5 litre, yango wana. Toza nango livraison, tozosala domicile, nyonso to ezali. Baoyo bazocommande déjà biloko na bango baza déjà na esengo à temps et à heure. Bino mobima ya niti bobinga kote mosala, nazwa vraiment mosala nanga au sérieux. Kote mosala vraiment nasakanaka nango te. Mokanisi bomoni saki ya loso, basemoule ezali. Tozalaki mpona basaki ya baloso moko ba 12 kilo moko boye, yaka nango na mpe batala mike eza ba 12 kilo combien wana? Mike eza ba 12 kilo combien? Semoule, hein? Voilà. Oh, semoule toza nango eza ya 12 kilo point 5, c'est ça, non? Toza mpe na 25 kilo. Loso nde 12 kilo eza te, loso aka ba 25 kilo. Voilà baprécision oyo boolinga bozala yango wana. En tout cas, bosalanga confiance, bozala dessus te. Okozongisa na yo, bosalanga confiance, bozala dessus te. Awa nyonso ezali. Soki nazolobaki koteka détail, elakisi ke okoki kosomba exeter en détail. Soki oza na besoin exeter en détail, nakotekela yo détail, ya pas de souci. Livraison eza nango à domicile. Soki oza na besoin ya carton mobimba exeter, okozwa yango carton. Soki oza na besoin ya sardine, okozwa puchard wana. Oza na besoin ya puchard ya moko moko, ata osomba 5 boîte, ya pas de souci, okosomba yo mona basardine. Po basardine mingimingi balingaka awa ya kotia na bapondu. Basardine balingaka mingi vraiment yango mpona yango sardine puchard. Voilà, oyo bapuchard balingaka mingimingi awa mpona kotia na kati ya bapondu, nde kaka biso totia basardine na pondu. Voilà, otie mwa sardine boye, otie mpe mbisi. Ezala mbisi toteka biso na bato mosusu na détail, ezala mbisi toteka na détail, eza kaka en gros te. Détail ezali, okosomba mpe sachet na bleu oyo sachet oyo eza poisson Thomson. Wana biko okosomba mpe en détail, eza Thomson. Oyo eza livraison ya bato neti oyo asombi 3 kilo, neti oyo eza 3 kilo na détail mpe tozoteka na biso. Voilà, en détail mpe ezali. Mama e yanga lakisa bino boye, bomoni baboti oyo baboti biso, il faut kosepelisa bango ntango bazana na bomoi. Yebisanga suki, il faut kosepelisa bango ntango baza na bomoi. Baboti na biso, faut tosepelisa bango soki baza en vie. Baparent oyo baboti biso, bango soki bakoli. Bazalaka na mposa biloko oyo. Mama, mikolo oyo sukali eza te. Mama, sukali. Mama, na ti te, ya apesanga te. Mama, naza komela ti te, baopesaka asinda ti yango oyo du thé, ti na anglais, na français te, du thé yango oyo. Mama, naza baparent na biso baa na posaka e na biposha oyo na bino na chiluba mike oyo nalobi na biposha na masusu bakata kotala nga te. Mike oyo na chiluba oyebi ekolo nayebi mpenza posha oyo na chiluba tana loko bamama baloba oyo basuna mini esala na monoko, baloba yango bongo. Voilà, na banda bake bamama oyo baboti biso bazalaka mposa kolia. Mama aza mposa lia mwa extincteur, sombela mama carton extincteur. Boyebi ke baboti ndenge baza wana, ntango biso na baage toya nango, baboti ya biso bazaka na mposa ya kolia na ya komela, c'est tout. Parce que soki moboti na yo aza so na bomoi te, ata olatisa bagrand super ndenge nini, soki aza so na bomoi te, ata okundi ye soki na monta nini, azomona te, ezoloba eloko moko te. Soki aza na bomoi, tia liputa na nzoto alata. Soki moboti aza na bomoi, sasa sukali chaque mois ezanga te, miliki nde tobenga yango na lingala miliki, miliki ezanga te. Mama lia bien, ndoko mama ezanga mafuta te, ndoko mama ezanga mafuta te. Et puis mama aza na bana na poto, azanga biloko oyo te? Mama akozanga biloko oyo te. Papa, yo mpe mwasi obala, bokilo azanga biloko oyo te? Bokilo akokozanga biloko oyo te. Eza biloko oyo esepelisaka baboti. Ah, Mike, client moko nasalela ye panier ya petit déjeuner, nasalela yango sikoyo. Mama faut alia, papa faut alia, faut basepela, parce que so baza su na bomoi te, ata oyo papa akufi, mama akufi, ata basali soki bakatafale yango ya ndenge nini, ata badécoration ya ndenge nini, ata bato kintweni baye kobeta, ata bayuda dikongo baye kobeta, akomona te, akolamuka te. C'est le moment baprofite ntango baza na bomoi, c'est le moment bazwa mwa sucre na bango bamela, sombela bango mwa sardine soki mpe pluchard batia na pondu, milk na bango ezanga te, kafe na bango ezanga te. Eza très important, bandeko. Na yango nga mama Elia ya mitu naye kotalisa bino ke nyonso eza nango, nyonso ezali, naza na nyonso. Bino mo boyebi ke la providence alonga nzala wana, mo boyebi yango ti ke la providence alonga nzala. Moto nyonso ayebi ke la providence alonga nzala, la providence alonga nzala. Bongo la providence alimentaire, naza wana mpona bino, naza na mpona balivraison. Soki oza na besoin, otali, osepeli eloko oyo kosala, okobenga mama Elia ya Nitu na numero na ngai ya telefone +33 6 15 31 69 90, +33 6 15 31 69 90. Makambo naki na mposa tosana bino yango wana eza très important. Bamama faut balia, ata bayaya baza kote oyo yo ozwa ngolo okenda poto, bayaya basi bakola, bakoma mikolo, batikala obe na chez les parents, bayaya batikala bamasu, baza chez les parents. Eloko kosala, sunga bayaya, sombela bango balia, bamela. Ntango bakolia, bakomela, bakopambola yo. Bozwi mpe wa bino mama Elia Nitu nde boyebi misala yango eza taros. Mama Elia Nitu mpe azali livraison à domicile. Kote wana kutu bolaa moki, kote wana kutu boza ta na kobanga ta soko moke te. Merci mingi na baoyo deja basalinga confiance, oyo deja baza kotinda. Yo oyo nano otindi te, tinda baparent balia. Ata mpe pasteur na bino tosambelaka te, okosombela mpe pasteur na bino milk, osombeli ye mwa mafuta, osombeli ye sukali, mpo moto azolesa ye, azolendisa yo liloba na Nzambe. Bongo yo kobasalilanga, kobadilanga, kobamelanga maza makiosi epai pasteur akoteyaka bino epai wana, mpo otabi e pasteur na biso azoteya. Soki na change bizela eza mpona pasteur, soki nakomi boye eza mpona pasteur. Osombeli mpe pasteur, bake kosali kolivre bino. Baye kolinga baprophète, mpo baprophète oyo bazoprophétisele bino heure nyonso, ka bazoprophétise ntango nyonso. Yango osombela bango. Merci beaucoup na bandeko na ngai nyonso oyo bolinga mama Olia ya Nitu, oyo bosepela mama Olia ya Nitu. To se soutenir ndenge bachinois base soutenaka, to se soutenir ndenge basirlankain base soutenaka, to se soutenir ndenge balibanais base soutenaka. Wabino mama Elia ya Nitu ye la providence alimentaire na kati ya Congo. Ofuti lelo lelo oza na livraison, bakutu kote wana erataka te, erataka kutu ata moke te. Ofuti lundi, mardi oza livre. Voilà masolo na biso yango oyo nangaki tosolola. Ezaka mpona bia baboti te. Baboti baboti biso si banuni na bango baka na posa mwa sukali, baka posa kaka bamela mwa miliki na bango ya bien. So bameli mwa miliki na yo, mona mama akakufa na 2026, akufa so na 2026 te, apusi mwa mikolo ti na 2042, likolo ya kolia, likolo azolia kitoko, awamela kitoko. Que Dieu vous bénisse. God bless you. Mungu anubariki. Ata Nzambe kazako Nzambe ani bashina bana bato bonse tokamata ba bisous. Bonne journée na bino nyonso. Wana tolobi j'attends vos commandes, nazozela bocommande. Soki bocommande, ngai nasali livraison à domicile. Bye bye.